na yebisaka baboti ebele komwaka mai ya bebe na nzela te soit na foule parce que lelo il faut tomber mes compères voir voir bonzambe satan na sagesse matin batu ebele na onzambe abengi bango te lelo bakomi kaka ba prophète biso tobanda osalabo nakokende na bamobe nakozwa mai ya bibembe oyo naopesa osigne na ndenge nini okoyeba pasteur aza ya mabe na ntango pasteur azoya epa na ngai na bandai kozwa mai ya bebe na sukoli ye na zolanda na otiela yango na katini na bakasa moko babenga yango kote ya kinu manyema babenga yango mwandula tokokende koluka mwasi oyo abotaki akufi na mpasi ya kobota tokozwa mwasi wana tozwi nzoto na ye ya bana basi si vupe bato bele balimbisanga Shalom peuple de Dieu partout aux quatre coins du monde, c'est votre humble serviteur le frère Jiras Mokwa. Dans un instant, vous présenterez une émission Boningaming et la vérité spirituelle. La Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Solon et Kangolaka, Solon de Fungolaka, à travers votre chaîne Faisons du Bien TV. Restez scotché, branché dans notre chaîne. Un grand merci à vous, à quatre coins du monde. Pourquoi pas Maman Yuna, dit la personne, pasteur Yves Mokwa, depuis Brazzaville. L'évangéliste Tiffany Mokwa, Bambote Nayo. Bah bon séjour dans la carte à Villa Brazzaville, la pêche va monter. Pourquoi pas? Bandeko bandime ko soutenir pasteur Bernard Muzati à Lungwa na Villa Kisangana ko na Kinshasa pambate à sala musala Nzambe. Soki ozola na biso ozota la pasteur Bernard l'autre va aller jusqu'à Moko. C'est grâce à un couple où va foutre les billets aller retour na Kolia Mamutu. Ninge azana na carte à Villa Kinshasa. To pêche non merci bambote mishika bozali. Si le nom accompagné n'est dans le bien avec pasteur Bernard Moussadi, toujours le bela l'icambo oyo tout le bas qui prochainement sur des pratiques ma pratique oyo ya ma prophétie ni ni toué ma prophétie en zambé ni toué ma prophétie ya mabé ensemble avec prophète Bernard tout qu'on découvrit yango ensemble ce qui n'a même parole avec mon réalisateur. Shalom peuple de Dieu, lola et pambola bande konyo soutou, oyo je crois, boza kolanda nde konabino, mwana nabino, leki nabino, les prophètes, je souhaite que tout la monde ango, to poussan de l'issou sou pene nabino, toujours pour nako senga lissoungi, je crois boza komona naba image, via bana, bisika baza kolala, de toza ko senga lissoungi nabino, vraiment, bon soutenir notre orphelinat, la restauration des brèches, oezo kambamana. Qui tout le monde en go. Je crois, besoin mon abissi que bana bazar là, les abissi que ça trop salité, bana bazar on vivra dans ma condition, mon que ça malamouté. De même, tout ça qu'on tonga, et si qu'on besoin comme on a, n'a pas image, pour le y a temple, y a communauté, la restauration des brèches, ici qu'on tout ça qu'on linga, tout y a, orphelinat n'abisso. Je crois, besoin mon abba chambre, d'engénine ba chambre zaleli, tout ça, après près, n'a cinq chambres, tout six chambres, ici quand tu sors au tonga mais na bisika ngweza ko senga biso mbetu bisika ngweza ko senga kamwa rido bisinga ngwe bozo ko mona na likolo même toli ezate e bana pe bazako zonga na classe soki nzamba ko simba motema na yo ndeko nyoso to sako landa biso o soutenir biso na tol o soutenir bana même na ko zonga na classe nzamba ko zanga to ko pambola yo e il faut yeba eloko moko yo oyo sako landa ngai yo oyo sako landa ngai yo ndo za tata ba kufele yo ndo za mama ba kufele e yeba ke loko moko bano ba mibenga makati ba sala ba kufele bano ba mibenga makati ke ba vivu ba sako vivu e soki yo oko soutenir bango nzambe pa ko tika yote soki oko pesa bango ko lia oko pesa bango ko mela nzambe pa ko batela yo oko koma mobange e nzambe pa ko batela bana na yo vraiment bo soutenir biso bana ba zonga classe ba lala na ba kondisa bien to tsape tole na likolo vraiment lo le pambola bino na kumbona Yesu Kristo merci.
Tiens, pas pour mourir en caméra présenté. Non, mon invité d'aujourd'hui, bonjour, Pasteur Bernard. Oui, bonjour, bonjour, Papa Jires. Jambo, na batoto mbote. Ya, mungu, banye bia nifata na iwakati. Merci. Merci, Pasteur Bernard. Et mon abonné, nous sommes à Zolandayo, à travers notre chaîne Faisons du Bien TV. Oui, merci, na batu nyo so oyo, ba Zolandangana, Faisons du Bien TV. Nzambe, apambo la bino wiki. Merci l'homme de Dieu, Tozoko ba toujours na kati ya témoignage na biso. Ceux qui te recommandent dans le sang, bon, on te fait la mission de son pour tu n'as pas de chien pour tout couf, tu as fait si un aimant si pour aller. Tu n'as pas de wakati pour mikono ya komu. Kama tu n'as si mama, tu as kuba ubiri ba toto yako kutosha, yo tenye shetani, alikuwa kuba longofe wa toto yako. Kitu nyo mina omba si pour aller. Shukisha akili kubatu bote banye watatufata. Mungu wanitosha mbari juu niseme maneno yote. Nye nitasema siku wa leo batoto wako bapate akili. Sifa yako Bwana kwa karibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. L'homme de Dieu. Nenye nitukwe ba profesi ya Nzambe na profesi obino wa pesa ba sala Nzambe msuba wa Yesu sale. Ok, voilà, et lokola Nzambe a pesa kinga mission. Et na loba nyonso to bomba te ilo kwa kubombe zate to loba nyonso na lobela kabana Nzambe lelo basali ya Nzambe ya solo bazali miracle pe ya Nzambe ezali miracle ya Satana ezali makio ezali na meka ko faire voir le bateau makio na o mino benga makio na makio leza majite yese zola nanga makio leza majite makio ezali sagesse ya mutu eza majite parce que les le photo me ko faire voir ba bonzambe sata na sagesse matuna na yem sagabato satan apesaka ndoto nzambe apesaka ndoto nzambe apesaka prophétie sata pa apesaka prophétie. Et lelo omoyo kola ngai na zana ministère ya prophète men ndena abwe na linga bato mingi babenga kanga pasteur pona nini ba prophète belé ezana kata sengi do ministère ministère oyo bimisi bato ba vantirer belé za ministère prophétique zonanda na kata monda temu bimba pona nini bato ebelé na o nzamba bengi bangote. Lelo bakomi kaka ba prophète. Every prophète. Okweba prophète a solo ndengene. Okweba prophète a solo, okweba prophète a solo te ingala ngoyo nzambe. Nalubira ndengene ni awa eh Mungu. Okweba prophète a solo. Place yo na oloba ngala na Swahili. Baba yo kama. Sema. Utamujua nabii ya Mungu. Ya kweli na revelation ya maandiko ya Mungu. Donc wewe mose prophète ya solo na revelation na matia oyo ya écriture na Bible na Bible ne okoyeba nako interprete o pasteur okoyeba mosali ya nani prophète ya solo okoyeba ina revelation écriture parce que e pa ya diable ne biso to zalaki diable apesa ya prophétie diable apesa ya miracle mais revelation ya écriture satako kwa pesa ngote sipuko komona na bamate ya batwane bele ole bate ya no bana nzambe ba wapeza kufungula bible te ba expliquer parce que prophète aza messager oya loba ka nzambe alobelie ya memi aye alubira pepe ya nzambe c'est ça prophète prophète zaka te na monio boye boye te o ana nzambe pesa ka me prophète aza mutu ayaka oyebisa bato makamboyo ekoya donc ndeza boye nzambe alobina lobela yo bongise tamboli nayo omoni lelo na ba prophétie tu ezo renya réseaux sociaux eza rare okuta mutu ba pese prophétie ke pone na lobela na mike ba ko ina na bangonga nga ato iningo kolongola mukite parce que na atitiler a post nzambe muta kolongola nga prophétie okuta te ba bisa mutu ke nzambe ola sa papa jire so tambula mabe frère jires tika nzela masango ozana. Fezi resi yozo linga basi ya batu.
et pas ma prophète, pour coûter, on a des réseaux sociaux, pour qu'il y ait une mission, et ça râle au coûter. Prophétie, ça n'est pas. On va là, on va là, on va là, on va là. Parce que, via Moutouana, avant que ces prophéties à bénédiction, et c'est que vous avez mis ça, et vous avez mis ça, na vous avez mis ça, et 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 vous avez mis ça, c'est-à-dire, pour l'ongwa na mboka tata na ye, eza nini, eza ke l'ongwa na misala mabe a tata na ye. Déplacer, kende nga place nga nza mbino raksa yo. Aye ne po ki a noe, aye bi si noe boy, alubi noe, sala arche. Aye bi ki a opambula noe, mais fo noe a sala arche. Oh, arche, oh noe a sala ki a l'époque miso lele zano, kondi mano Yesu Christu na bi. Nosomono, e loko a di bousa fa nza mba se la mou, fo moutan di ma Yesu. Mais moutan na mwansu sa zane, mou meli masanga, mou meli bal. Faire voir un anoué qui pose un bassal et la yo, il faut aussi qu'on dirait à manger parce que maintenant, on a mis sur tous les avant d'amener tous les serviteurs. Zambé quoi, c'est la moto, oui, maintenant que foot en forme, que tamboline, on a quoi, sans zambé, zambé pas moi, frère, j'y reste. Mais frère, j'y reste aux armes de ma kiss. Nous avons un message au prophète, aïe, aïe, misabana, parce que différence est dans la prophète, dans la pasteur. Pasteur a zané maman, maman, moi, n'a pas soumis la yé. Mwana kwa sumbelae, mama kundi. Siko lelo, natao nga nazalaki marabu. Na koko ye misayo, izana ba profet. Ibele, meme ya kishasa, natao nazalaki goma, bukavu, kisangani. Bazaki kuya. Ipana nga, ope, tina lelo. Mwa eto tanga ba kombo na bango izati. Meso kibo bengi miso na prive na, ibele ba na kishasa. Kwa kila natao mwako. Ti. Tu banga anini? Tangi langa la ndia ya malembe kaka tanga ta letra liboso bia te asuka ya kumbone. De. Azaina ba profesio yo lelo ne ngra bete histoire wa. Lettre D na lubiga no lettre D. Mm. Wa mezani. Omoni tango ngana za laki marabu. Na ebiso ba pastere baza ebele ba profeto ongana ba dope sango kiss po ba mona via moto. Gone ngnem sabana nzambe bakoye bango ndenge nini moni lo nzambe a confondre bango basili moni nzela nzambe sozo sanja nzambe na kisi shuka shuka ako kusuka mami miso to bano salabo na ko kende na bamorge na ko zwa mai ya bibi ndono peso sinye na mu ndenge ni kuiba pastere azaya mami na yebisa babo tebele kubwaka mai ya bebe na nzelate soit na full kubwaka ngoto sukoli mwana nayo salite wana zo bwaki ndana bana ko sala ni na kozwa mai ya bibembe na ba mai ya ba bebe o batu basukula kana ngo ba bebe na kozwa mai ya bebe na tiango na kati na kozwa mai ya bibembe na tiango pedu na tango na kocha mai wana ya bebe na mai ya kati na tango pasteur azo epana nga na bana kozwa mai ya bebe na sukoli na Zolanda, na utile yangu na katini, na bakasa mwa wabenga yangu kote ya kini manyema, wabenga yangu mwandula. Na kuzwa mwandula, na kati kati yangu na kati, na te, na kena dush, na tele mai, na bandiko sukulae mai wana ya bebe. E nataku na kusukule mai ya bebe, bieli medale senye. Pona nini na sukule mai ya bebe? Azala na sikse makasi. Batoba linga e mingi. Kelke soa kusala mabe, batoba kipi mabe anate. Sanji na kati na e azana esprit ya bebe. Pona nini? Bebe ango na HD. Tubanda kakaka mwano azana na inseme, chiko suka na dimo. Bamai na maonde tuluka ango. Sanji via mwana na baby si ango, menazui mai wana na ena pesi pastere wana, asukoli na ango. Ako zana sikse. Parce qu'azo sale la vi molimo ya mwana muke ata sali mabe mtu aboya ete pona nini mwana ya muke ata sumbelio moyo boya e ezate mission ya maya bibembe ona bande ko pesa bango na ko sala nini toko kende na port ya eglise swache na avenue zote ya eglise suka ya veni katikati ya veni Tuko kende koluka mwasi oya botaki akufi na pasi ya kubota. Tuko zwa mwasi wana
tozui nzoto na ye abana basi si vupe batu belibali misanga toko bibisa yango na tumbi yango na tango na kotumba nzoto wana abana basi poussière wana toko sopango ne bandeli ya veni suka ya veni soit na fortere ya bakomine doke kingasani yango kingabo yango nzoto kosopana kati soko tango toko sopa vanja mwasi oto tumbaki yango yango kubanda kupesa esikse telema mwasi mobali asepela kana mwasi batu belema kusepela nani soko maya bibembe ezanini maya bibembe nde toko zwango tosopi na porte na butu na tango toko sopa na porte tosopi sopi yango neglize tina share na tango toko sopa yango na share batu tango bakoya banyatima iwana ebembe directement esprit ya ebembe sagesse ebembe esprit de monte me mayelo ebembe azala nango ebembe azalani na mayele te ekolata bato wana etravaille bango nde bakomona mosali ya nzambe wana akoki meme kozwa mwasi ya moto abali ye bafidele baoki meglize ozofran parce que baza na kati wana bazali na mayele ya ebembe pasteur bakokomona ya osala mabe bakolongwa te parce que asi amvuta bango tellement ebembe soki alali neboye ata osali ye ndenge nini azali na problème te sikoyo eloko nini tobandai sikoyo kosala mpo bayeba avenir ya moto na bandai kozwa munoko ya mbwa nde na babali na bana na bandai opesa yango kindo na sikoli mbwa munoko na kobimisa bapoti wana awa na bimisi oyo ebima biso bato awa na kozwa yango na tie pasteur yana a epuis mai ya ebembe eya eloko moko sobenga yango munoka na kozwa bakisi na tie na mai wana na tie yango na kati na fungoli eliso boye na sopi ye kisi wana na kati ya miso na ntango na kosopi na kati ya miso na kopesa eloko moko soit singa moko akokanga yango awa babage ebele bato mosu balataka eza na basignification ebele surtout na contrat o bapesaki ntango mosu akozala na singa ya loketo soit akosalela appareil ya liboso ya awa babenga yango na kombo ya teledynamie teledynamie asiko na koyebisa bato mpona baprofete o batelema ya libanda epuis misubolana baona batv na baradio ndenge nini okoyeba ke paster oyo aza na appareil ya teledynamie teledynamie asiko eza nini wana olati yango liboso olati yango liboso eza miroir epuis akozala na communication na pei oyo aza ntango aza direct na tv ndenge aoloba bo akozwa telefone na ye adicte numero bobenga ngai neti nimero na ngai eza plus 243 82 93 50 557 azwi nimero apesi sikoyo nimero wana azosalela service ya 111 sikoyo 111 eza deja code ezalaka na telefone ya motu nyonso yo kozobengi ntango yo kobenga directement akozwa teledynamie oyo ya monene eza awa po efilme sikoyo akozwa oyo babenga yango teledynamie international teledynamie ekobanda otambola eza lokola ndenge omoni bakamera mokoza yango pumusi yango likolo ootalela ngo ati sikoyo oyo ya likolo nde ekoya ebrake place eyo oza sikoyo ye abandi komono awa na miroir magique babandi oyebisa awa ndenge oza wana oza boye bovandi 3 personnes cetadire ezobimisele na ekran ye aomona nde na ekran abandi koprofetize mais sikoyo mpo prouve ye soki kamero yatiaki likolo ekuti ke motu wana aza na vie de priere ntango eyebrake ezwi yo te awa ekobimele flou mwaya lobe eloko nde eza te akoyebiso nini alobi a oza na bitumba makasi mingi okobenga ngai après émission nde bomonaka bomitunaka bino bana na nzambe o comment expliquer prophète wana azoprofetize mpo na bato mais turu na nga aokoka te or aokoka te parce que awa erepondre ye te ozolanda nde tobandi opesa bango bacondition il faut awa nde eyebisa ye parce que ye azoyeba atravers awa mais soki awa erepondre ye te aoyeba na ye eloko moko te okotambwa meme na marché na zandu baosakola mpo na bato yo okotelema liboso ya prophète wana aomona likambolo te mais soki aza ya nzambe nzambe aolakisa ye bokomona azozwa bato opusana baozwa bato parce que bato oyo aozwa bango aomona bango appareil ya teledynamie baesprit ya bato eza faible sikoyo nini oyo tobandai kotia na miso na miso wana yango nde ezopesa filme mpo azala connecte na awa
na kati ya nini ya ya maya mbwa o na changi na biso na mushu na omensae ya kubana siko kuyoka solo ya benediction ya mtu zolanda akope son prophétie za vre ayoka solo tellement mbwa ayoka ka solo ya nyama yepe akoyoka solo ayoka meza solo mtu azane loko abandi kope son prophétie mais prophétie akope sa yo koye bakeza ya jabu réalité na ngonde kuzalati ke ozwa ozwa te ndo mona batu mele ba prophétiser mais azwe loko ngote pona nini izaki prophétie ya mise en scène so prophétie ya makiona makione zake boli mbisangai nadali kamote na olobela ka bana batu bana nzambe vérité po nzamba chininga nalo ka vérité na ko banga ote wa mtu normal lokolanga Makyo na sikuwe zani. Makyo neza kisite batu wa monda ti. Makyo neza kisite. Lelo iza pas. Meme na ba pas te. Iza ni. Lukula miso tuwa wa misioner. Nama nama mwone imbizi. Tuwa wa misioner. Babenga angona monda evangil. Balo baka nami miso nzambi. Neza mbaka mwene. Iza tawa na wema angona mwona seki. Nami miso nzambi. Terme ya mwene mwana. So au tu na yo boy master ndingo zano sekwa tendenda za na sekwi sava no mi misonzamu ku misanzamu sikwe za nini wale za english tango yelo kula mupaya ubandi ko travail ye ana bana na ye o dia eba kite oyo azwala oyo di maybe maka me mwana na pesa anga si di mede so la kwete ave moni jires jires awano pesa nga dime Il y a 5 000 dollars. Mais, il y a un peu de soutien. Il y a un peu de difficulté. Si vous avez un peu de temps, vous pouvez dire que vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Wale hango mozambete za siyase organizasyo wabani. Na bandi yoka ni mwona ngeza wabwa. Pav! Tua tele mihii! Kwa mwona kisanga nimeron mwokwa. Mutu wana nimeron na hai. Ah! Shika bababababa kwa balila mwo. 0,420. Avas prophet. Non watuwa. Avas prophet. Second. Senta seka set. Fla mwoso kaza atele ma. Papa mwoko kamo. Ayemi nimeron na ngandeni. Oh! Papa nwa mwolimu mutu kapesi. Wana wafu pasteur. Wana pasteur ya egizi na mnogo. Ya egizi mutapesi. Meme nga na mboga mwoko tia gemina na kutana elogo. Mena boyo sala mwana yusa pasteur na bijame. Na koko sala bongo tuzwi mbongo. Mesho kinzambe atiki nga na nivuwa bitumonga na anango. No yoko fapama. Tako wapesa nimeono yoko telima. Siko tako kote abina ana bezo fra na telima. Yoko kote amutu ayene egizi na mso le lombo paya pa mene 3 juu. Ayemi nimeono na ngandeni. Tango telemi, desu kona beti yo profesi. Selo masolo yo suola na papano wa mwini. Desu kona beti yo abiyo, mwendo zana obando pesa dimu. Zambo la kisango pesa yesu dimu te. Na minute yo likambo buwe buwe zana projebo. Oh, na zui briefing, na minute yana na mimi nani? Na mimi nzambi. Nana mimi singa nzambi? Kolo iglisi. Zola na siko maki ona. Obimi wana, maki ona dena ena kisasa buwe. Na uti kisangani. Na koma angaji sasa te na ko futi la bato bon makyo na siko lelo e komi na bato bana la na keki sangani na zuya ta 4-5 personnes futi bango bio bae ao na ko laicha bango ba beki na ko komi sa bango ba vegle na futi ba mbongo mutu aye na prepare campagne na beti peza ba ko kabatele izani iza makyo na meza kisite iza science ya mutoyo mutu yemo ka sene ache Matyo na msutu kaya radio apare ya tele dinami. Ono nwa siku ya mweza fotokopi ya maji. Ndiyo ninge original ya mweza mweza laka siku fotokopi ya sata. Mutu ya chize suggest na ye. Nazana radio na ana batu na ngoba hebi nga lukula yo jiresi. Mwe kiri ya ta disi na obini na oma talelo ya misho bia direct kwe. Benga na koti koti na ono kota yo. Na tango yo bengi. Alo. Bia ni menza mba zolo bila mpuna mpuna. Tuna loba pono wondi mapwe sani ni etire batu. Yangonde wa benga makyo. E makyo na ana, izana ngo kisite. Pastor na zana kisite, azwe chije nini, awse ya nini, sages. Na go fanda a. Na minito, bo kende,
na marché à Gambela. Beaucoup dans la place est terre. Bato a télémi a boué que nous avons bato na. Dès lors que mon dernièrement na réseaux sociaux, na tali bo na sekinga bi poni bato ba banga nzambete. Muto ba bongi pe a bien mationa. A tindi bato a libo que ne place terre. Na lopango wana bokokuta mwasi azali mobali azali boye pe batana bakepe kamera la na bango sima pe baye na share nzambe yo musala nzambo batali ka boko oyo sani Yesu atinda baye ko libali no zambisi na baye no zambona mulo wa mbisi oui so sali on pe pourquoi pas nzamba wo salon olobi bien atinda Pierre alobi kende zwa ndobo kendo peche mbisi ukuta mbongo na kati kutu kutapako na kwa hemi soboe na Bible kwa kumi lelo batubele ba uko friend na Bible momba ya ukuta ya na plasi mbongo te mtu wapesa kwa verse na Bible Yesu asala miracle mbongo 4 for 5 for zungili ya mbongo iza na Bible nzoko friend iza na Bible melelo kukuta batubele usala na Bible izati Yesu atinda iba yeko li. Mesko yo makiona. Makiona peza nini. Makiona za mtu. Omoni bato basali peda. Evre pedagoge. Ako fanda buwe. Paske nzi vre servite. Deje tango ote atala kama mvi masara. Zolanda. Mnu mtu ako fanda buwe. Abe chope profesi. Mwani ndeyo zaka buwe. Gas na. Bo tutanga mingi te. Me mwa buwanyi za. Nako ta ako ndeyo za buwe. Na tele misopea msu watu, fre tele ima, fre jires. Uzanga mitumba. Mutu wazanga anu mitumba. Na vino ebeba gina sasi ni, ukushana mwana mwasi, tango kushana mwana mwasi ya kuzonga, anu kendako sukula na dushi, tango sukula, kaka ndo sukula webatika na maina yo. Mbabia misabina. Na ajo zangu, ngayi pala nane mke yu kushana mwasi. Metele masuko uzana konesansi ya mwanzamete, o découvrir mon frère ah papa izaga bon oh na ajo za ngoso ko ki deja joli zomona tani makiona izelo ko moto nda bongisaka ki sindenge to expliquer bino makiona za ko makiona batu bazo ngo dire e matisaka musala lelo ba pasteur ebele mudu kwa sa campagne akumi ko futa futa batu bambongo na iza pasi biso nde to za boy tuzoli nga to devoile makambo e malibanda tani ngo zoli alikambo kamera Zoka suwe kamereza laki. Uzaki ya zangina sale ya mwako plase ya bie. Mwako atana mutumo kwa vanda mutumo mwa wako mwosea kama na zambi nini? Imbisi. Ya mwazo mwona ke makambuwa mwako batuba sutenira mweza problem. Iza pasi mingi doke makyo na ya mwa no yoka na makyo na makyo nizali. Mutunde afanja rezone na wakanga kartio ndenge nini. Merci l'homme de Dieu. Tika tu vanda paske yu 25 mingi na domen spirituel. Ndenge nini tu goye ba? Profesyon mouta ope sa, eza yon zambe. Oye ope sa, eza yon zambe. Pe l'exemple, mouta ope sa moutou, dati de nesans ne. Avan an ope se profesyon, nan mouni moutou mwa botama le 25 yaw, 4e mwa, 2005, sou ki a za aya, pou moun wè tele minde ti 4, mwa moutou wè botama dati mwa kon. A biti aponi ka mwa an ope se profesyon zalan. Te wana iza makiona. Mwani kwa mizani. Makiona uko ubeta nao. Ubecho lobi. Ndina zabwe. Na kacha sale uwe. Na yana mwana mwansi mwanzamba zula kisanga kufeza sima mbongo na e. Mwana mwansi yana sopaki zebi. Na sale yaba akombe. Wani zala kapa benga angoni utante na yo. Uwe hibiki ya sopaki zebi na tele maniko. Ogo pesa naza awa mutwa botama le 4 février 1992. Ndoko zo tate yango eza ba milier moko bato bazai belé iratakate simba wane za makiona. So eza na profession ba betcho direct. Bazoka ngwa nena emission na ba force ya makambo ba bato kutya ba identité na bamuna kati. Moninga nena za bo naza mo bato na ba benga ngati. So naza ngwa naza pasteur moko ya motema ya kolula po batu leo ba mona funa za na mutu ngana ko ye biso solo ndina abo pa jere sem solo ko
Nala mutu baba na ngai group ende ba ebiamu na ana mutu bina na sambeli na ye baadae kuhuele mamba balupango ana sasa papa yake na mama boto lupango kandi batoa lupango abomi mwa na ana akiokota nganga bomani kumsusa zana ni na fras na pare ni kona yobi nganga na sambeli po na inaudi kubanga iloko te kufate ndigo zana iloko moko amabe isala te na tangu na MC bongo amona ki ango undire blind to kota mabonde ipone abika mobali na ye sio na luki yango abaojua kuweza na telefona abi pasteur na ofiso mutuka mutuka neza mwa pane mke me okobongisa ngozwa die temoe na boya ngotile ona abina te nga sambira ikaka menga tambula mako bende na abo sio na za mutimo kwa pasteur alelo moni leo mbogwe mama mingi boli mbisanga iza awa na vile na mshaki sasa moni bakibato akisasa za nini. Il faut mon aïe, mon veste carré, le coumou, non. Toi, bah, c'est rien zambé. Même ma poto, ana, na oué la galopote, non, qui n'a mon amour. Mon épa, miso, bah, soye. Kende kote a este, bah, ou la ki sa yo, ke mouto, yo tali, mbon wazan, ou ba, y meblo, yo ya ye, ou kama mon mon ego, souna, moi, kilote, na moi, la gom. Mais awa, se mouta, na 5000 dollars. Yo mogo utala mukamu. Siko ya loko zombo mabandiku na msua sele anzamu na nini. Via ya prese. Kulula. Mwende na abu. Ngana na batu apote beba binga nga. Nya sababa nimeona bango bana na ngai ya group. Siko ya na muta utema mabe. Na saa ni. Na zwa gani meho. Le na sababa ninga nga wapaste na pesi. Mabe mwani ye. Oh ya ni mera mdugo. Benga ye. Habibi. Mwadipeko pesi nini profesi. Pongabia na sina hebi makamuna bango. Ndi ya loko zobo malelo. Kwa hivike, tangu ngana peso ni meruwa mtuwana. Oleye 5,000. Ngana ana 3,000,000 na 2,000. Mepombo ya kusara mufuza ya mwolimu wa nzambe. Yangwa mwona hake, na hibisa haba nyoso wa nzambe ke, kuzaga presete. Zwa metrize, zamba usayama. Merci, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission pour aujourd'hui. L'homme de Dieu, Nini, Banana Nzambe, c'est qu'il va être tenu à travers cette émission. Bon, oh, il y a tombé, Zali, bien aimé, Tangama Nzambe, dans la vie, na yo. Sambe la Nzambe, monde et bébé. Ce qui Nzambe, il y a mis ba oh, il a pour être total, il y a vérité. Il y a tombé, bon, Sambe la gapé pour Nanga. Il est très nécessaire, parce que il y a tombé, il y a mon casse. Bo soutenir pe biso chaîne oyo bo soutenir yango na lobeli yango lelo na na besoin ata ya deux personnes ba sombe la chaîne o camera ngana osambe la pona bango ata mo pesinga te me bo soutenir chaîne oyo soko ligo benga ngana problème na yo benga nga plus 243 82 93 50 557 plus 243 82 93 50 557. Donc bato pe balingi ba s'abonner na chaîne nanga privé bokota kuna bo matira nga chaîne wana zano chaîne ya sika miracle de Jésus-Christ TV. S'abonner na miracle de Jésus-Christ TV benganga na problème na yo ba via bato belezo bebe msomo suto koya ozo frande na yo pesi mosala nzambe ya mabe conséquence nini oyezala parce que balobi okopé son zana ngo. Yo zwa mbongo pesa pastere moko nzoka zagi ya monde ya mulili. Tukuyana na benisho msu. Kejo benisi ya mbundama. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre mission pour aujourd'hui. Oweza yekaka mwa eloko mwwe mateki bisu na mwte mato. Salakasi prochainement tukulubira. Tuko parle comment le simonde satanique et travayaka. Ok. Wana prochaine émission te ba parce que tangila biso tous les 6 mois ah okanga makambo mais non ça me sala fo ka jire c'est moi quoi tu dis que tu as des témoignages nanga mna sa l'émission na ba ndeko ba obenga biso bango nyoso bazola na témoignages to lo ba comment le 6 mois satanique ils ont travaillé les 4 des mois tellement est et ouest et non sud puis 5 des mois continent. Oui, on le dit. Nini, il est carré. Restez toujours branché. Ou te mène au moins les bandes de ton nager au moins. Prochaine émission, tu vois, profiter de comment, tant que vous avez la foi, comment le monde a moli le travail, comment le monde a nzambe travail, comment ma kambo a évolué, parce que il y a des gens qui ont été taqués et qui ont été. Quant à moi, je m'arrête par ici. Pasteur Bernard a dit ceux qui, au Sungi, faisons du bien TV, yo qui ne bien égal, on a pensé papa, j'y reste caméra.
na pesi papa Jiresi boye moko ko sambe na sambe la pona mtu wana ngamu tunalobia mtu nyoso la demsho hata bato basunganga yana benediction za loboko na nga sunga shene on parce que soko sungia ngonga no sambe la pona yo omone lo nzamba osela ba pasteur nyoso la lika ka mtu moko tafuta ka 10 francs donc on fait ça gratuitement au moins que yo moko simba ma papa Jiresi mela mwa mai futa mwa transport wane zanga na mote me kina ya pesa 100 dollars pour les émissions pesa 50 dollars quant à moi na sala mote nzambe mwa ebine nya batela ka nga pe asute na ngai pour la mukola yo to suki a rester branché dans l'épisode de Zoya parce que to kota na makambo minene sur le simon satanique comment il travaille ka ce qui kolo yesu masi a pesi biso li sous pema a pesi biso santa malamu to kutani prochainement merci bye. Salon peuple de Dieu, Lola et Pambola bande connue surtout, je crois, Moza Kolanda, Ndekonabino, Mwana Nabino, Lekinabino, les prophètes, je souhaite que tout le monde en go. Tout puissant de Jésus, Pena Nabino, toujours pour nous singer les Sungi. Je crois, Moza Komona Naba image, via Bana, Bissika Bazakolala, de Toza Kosenga les Sungi Nabino, vraiment, pour soutenir notre orphelinat, la restauration des brèches, Ezo Kambamana. Tout le monde en go, je crois, besoin mon abissi kabana bazako lala, et abissi kweza trop salité, bana bazako vivre dans ma condition, mon kweza malamoute. De même, tozako tonga, et sika obozako mona, na ba image, pour le ya temple, ya communauté, la restauration des brèches, bisiko tozako linga, totia, orphelina nabiso, je crois, besoin mon abba chambre, dengenin ba chambre zaleli, toza, après près, na 5 chambres, to 6 chambres, bisiko toza kotonga mena bisika ngweza kusenga biso mbetu bisika ngweza kusenga kamwa rido bisinga ngweza kumona na likolo meme toli ezate bana pe bazako zonga na klasi soki mzamba kusimba motema na yo ndekonyo so toza kolanda biso o soutenir biso na tol o soutenir bana meme na kuzonga na klasi mzamba kusanga toko pambola yo ifo yeba iloko moko yo oyo so kolanda ngai yo oyo za kolanda ngai yo ndo za tata ya bokfelin yo ndo za mama bokfelin yeba ke loko moko bano ba mibenga makati ba sala bokfelin bano ba mibenga makati ke ba vivu ba za ko vivu ce qui yo oko soutenir bango nzambe pa ko tika yote ce qui oko pesa bango ko lia oko pesa bango ko mela nzambe pa ko batela yo oko koma mobange nzambe pa ko batela bana na yo vraiment bo soutenir biso bana ba zonga classe ba lala na ba kondisa bien to tsape tole na likolo vraiment lo le pambola bino na kumbona Yesu Kristo merci beaucoup.